Merci mingi papa Roger pour na kozongi selanga lisusu maloba. Nazali koyebisa na ba peuple congolais pe nyonso tu ezala ba mama ezala ba papa nazali kofungolela bino eloko moko. Ndeko moko auti kokomela biso révélation monene. Ndeko wana lobi boye. Radio oyo bino bomona kayo te radio buka lokuta oyo biso toko benga yango buka lokuta bango moko ba benga ka yango radio Mendele. Ndeko wana uti kokomela biso alobi ete bandeko ya Zoumel Mil na komeli bino papa Roger na mama Rosalie botombola mongongo po boloba likambo oyo. Nzoka nde bato ya radio wana bakoma kosala ndenge nini. Okomona bayokani kaka na bato na bango okomona baponi ata 5 personnes. Na 5 personnes wana okomona balobi bino bokobenga lelo bokosala neti bato moko bozali ba auditeur na biso bobengi po ete koloba ete bosalaki ba transfert ya bambongo pona ko soutenir ya radio banini po ete soki bato mosusu bayoki bazwa makasi bango pe bapesa bandeko. Tala je bakomi kosala ba peuple congolais wana ezali nini kimoyibi te. Balobi okomona moto mosusu abengi asali neti alobi makambo mosusu na suka na yango na salaki pe transfert moko boye pona ko soutenir radio pona lika kolo kutana lokuta pona nini bozali kolinga kaka konyokola pepe yango na tolobi ete awa na poto il faut koyeba ete bato mingi bazali kozwa bambongo ya pasi bambongo ya kayu bazali kozwa bazali konyokwama na yango. Alors botika ba je oya kolukaka kobendaka ba peuple bambongo na bango oyo bazali komonela pasi. Yo soko zalaki mwana ya na tangu ya deuxième république yebaka ete ki mwana ya na yo esi lokolo komi ya na poto sala makasi sala mosala o gagner mbongo tika koya koluka mbongo na nzela ya ba radio po ete obenda lisusu ba peuple congolais mbongo bandeko nani yango ayebite na tangu ya deuxième république likambo ya ngai mama Rosalie na kozongela yango ata 10 millions de fois nani yango ayebite na tangu ya deuxième république Ngwanda zalaki kolinga meme pa koyoka likambo yo bangunda. Ngwanda zalaki ko organiser ba mission ba service secret o bazalaki koya ko bwaka bangunda pona ko lukaka bato bazali ko loba mabe pona mboka. Pe ko enlever bango nani yango ayebite. Nani yango ayebite bandeko. Bangunda mosusu bakufa na baliwa moko inexplicable nzoka ndengwanda kaka na ba service secret ba tiela bato mosusu ba poison awa na poto. Moto ayaki kaka na ndenge ya kingunda po bayaki bayebi ete lo biblique mbo na Mobutu après akomona bato wana ya service secret ya Mobutu basali neti baye kosala ki connaissance na moto wana babandi kosolola pe bato ngo bazalaka mayele okomona bango bato babandaka lisolo kofinga Mobutu ale yo pe tango kobanda koloboka mon cher tokende na mato ke tokende komela tango yo kokende komela na bango suka na yango komona ale ba glisser le mo eloko moko bo poison ndenge ka tolo bien mamudi ya dia o babanda ko tshela bato. Après 3 jours, 4 jours, yo bani kaka oh estomac passe oh libumu passe bani ti on comment provoquer les makambo ti okay na liwa nani yango ebi yango te yanga tozali ko ebisa bino ba peuple congolais lelo ndengwanda lingela kisaite yenda azali ami intime ya bangunda omoni ndenge nzambe ya confondre ye nzambe alakisi ye siko ete bato oyo inaka bato oyo zalaka ete soki ba refoulé bango ba komi na aéroport Anjili bazako zwa bango bazako kanga bango bazako tinda bango directement na AND yo zako zwa bango pe ko kende ko bonga bango omoni ndenge nzambe a confondre yo nzambe a komisi yo ngunda lokola bango pona ko telisa ete mo kilio yo basakana kana yango te mo kilio ba betela ka yango tolo te lelo ngwanda komi ko utiliser bana ya ba radio na ye mikemike o radio buka lokuta oyo babenga ka yango radio Mendele pona ko senga ka ba congolais mbongo ye abombani mais azali ko tinda bato ba senga ka mbongo ezali participer mawa ba peuple congolais ezali participer mawa bofungwa ma lokuta esi eleki mbala oyo tolobaki ete lokuta na bango to kobimisa yango bambongo nyonso to bomona ka ete oyo bopesaka oyo te na radio buka lokuta o radio na bango radio Mendele bambongo wana nyonso tu moto akesaka yango ngwanda yango tozali koyebisa bino bandeko tango ye azalaki mokonzi na Congo pendant 32 ans apesaka nani ata un likuta lelo oyo bambongo esili ya akomi kolandela kaka bato oyo ye nyokolaka bato oyo ye bomaka bomoni ndenge nzambe akitisi ye bomoni ndenge nzambe amonisi
esi qui mon ameso bande ko to zala mayele oyo nyonso ezali kolakisa ete lelo ata soki olandi bato wana ozwi likambo moto akosalela o likambo ya malonga akozala te tozala mayele epui toyebisi bino ete boyeba yango bandeko il faut congolais nyonso tu ayeba ete na poto ya ndenge tozali mbongo tozali kozwa ezali mbongo ya pasi parce que bango bavandi bazali kosala eloko moko te bavandi kaka boye ale bino bozali kopesa bambongo bopesa bambongo mpona radio nzoka nde bambongo wana ezali mpona bango bandeko bainformation tozali kopesa 24 heures na nzela ya internet yo kokende koloba nini wana nabebisaki carte na ngai nabengaki bato carte wana nasombaki yango cher mais soki ozali kosala yango osali yango mpona radio mais ntango tozali kolanda bato bozali koloba ete tobengaka bango banini mais soki olandi bainterview na bango bosalaka na baradio na bino ezali kolakisa kaka ke bazali kobenga bino na nzela ya skype nani yango ase amoni ete moto azali kosola na skype mpe afuti bambongo ebele bomoni mpona kotalisa kaka ete bazali koexploite bino indirectement sans ke bomiyeba ekamwisi biso ntango balobi ete nzoka nde ezali na bato mosusu okomona bayokani baponye ata 10 personnes bato wana bakobenga basali neti moto na moto apesi kombo na ye okomona nga napesaki yo ta mpo na radio bendele nga napesaki yo ta lo escroquerie mais ezali pasi mpe mawa bakongolais soki tofungwami te mpo na makambo oyo ezali pasi mpe mawa radio Zumel 1000 tokozanga te ntango nyonso kotombola mongongo esika oyo balingi baescroke bino biso tokotombola mongongo mpo ete toloba yango ete ntango bango bazali koloba ete bolanda bato wana te soki balobi balanda biso te mais pourquoi balingaki basala manœuvre mpo ete bakanga radio na biso na baniveau nyonso batindela biso meme bavirus mais bakoka mpe biso te baleki na banzela nyonso tu ezala na badirection générale ya bayoutube baleki bakanisaki te radio Zumel 1000 bakoboma yango me bayebaki te ke radio Zumel 1000 ezali radio oyo ezali kopesa basango mpe ete bakongole mpe bafungwami ebele mpe bamoni clair yango tolobi ete bokeba na radio buka lokuta radio buka lokuta eloko ezali te kaka lokuta na lokuta lolongo na lolongo bopesa biso ota mpo na radio bosala boye mpo na radio tozali na besoin yota kaka kosenga bakongole mbongo mokolo nini bokopesa bakongole bainformation sake bosenga bango mbongo congolais mpe congolaise lamuka avant ya koloba nani oyo tokende kosala makambo na 8000 km kuna na kongo tobunda mpo na kongo bobanda nano kobundela escroquerie oyo bato oyo bazali kosala bino awa po ete baescroquerie ya boye un jour bokomona ete soki emati nzete bino nde bokozala bavictime bomikosa te oyo tozalaki na yango na bandeko babolingo bozala kaka bisika bozali po ete radio Zumel 1000 ezali wana mpona bino mpona kopesa basango mpe tokoyebisa bino eloko nini oyo tobombeli bino merci bandeko babolingo na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bokonde kozela na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bofami na bandi ete mbala ya nsima biso boto ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zumel1000.com ezali wana mpona bino na bandi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino merci